Batu oyo baza ko kende ko témoignaka et pas pasteur wale sa. Pourquoi ba témoignage na bango eza ko pesaka toujours ba retour? Ngaite ezaki nde mutu oyo asile ko memanga nde asile ki ko yebisanga ba makamu nini oyo na koki koloba. Hello, bonjour la grande famille de Dimbi Télévision. Shalom Kimian Namabuta Nabiso Vincent, bienvenue sur Dimbi Télévision. Si tu es nouveau ou nouvelle, n'hésite pas à t'abonner sur Dimbi TV à mettre un pouce bleu. Sokozali moto ya sikai kozuli baku ya ko landa vidéo oyo ko bosanate na ko tia j'aime ko commenter ko partager vidéo. Mes très chers abonnés, likamboni neza ko leka et pas pasteur wale sa. Bandeko makambo eza koleka tozwi batete loba nini tobenga ngo nini. Bien sûr que toko koloba kana nyonso vérité nzamba yebima eza na mingi oyo eza kobima na se na moyo oyo il faut koyeba ko discerner ba makambo mosusu. Bandeko nangai la plupart ya bato oyo bazokendaka kosalaka ba témoignage na église ya pasteur Claude Kabundi walesa tozomonaka ba témoignage wana mingi bakokendaka kosalaka ezopesaka ba retour. Mutu akokenda après lobby après 2 ans, 3 ans, 4 ans abimi azoloba ke non témoignage wana salaka ya lokuta twaka komona pe moko ya je crois Guimo Leka akindaka asala témoignage kazalaka grand ganga azonga na ndako asi amona ba baba bankoba wana balongwa te bazongeleka na ndako parce que pasteur Kabundi walesa alobaka toujours que pasteur Baruti aza model pona ye tomona pasteur Baruti pe a son âme asala ba compagne aminene ba docteur Jésus ba cirrhose de foie et limwa ba cancer et limwa ba tuba bwaka ba beki ba sala ba tubo nzamba sala ba tuba ba opération sans cicatrice kuna na ba gemena à travers ba prieur naye tomona te ba tuba zonga et sala retour et pesa boye sikotozo mona makambo mingi zo sama ba pasteur wali sesko ba tongo baza ba to bazo tsinda ka bango pour que ba détruire image à pasteur Kabundi wale sa pour pasteur Kabundi azo pesa ka bambongo église azo longola ba tuna chômage topé nini yango. Tu es bako discerné mingi me bandeko non c'est pela to landa ba image e longo na bino to landa ba image oyo attentivement commence à me dicter dans l'argent ici na yebi sinzambe nzambe na yebi ke na za multibilliardaire on a besoin à côté à na chair ya wale sa so komonye a yebi na ko kitisa mutu c'est que mutu ana za ya nzambe c'est que mutu ana azo prêcher makambo oyo ezali na kati na église wana et simbi o ezali mutema na ye ya ko mona azo ya ko kotisa o ezali ya mbema c'est que mutu ana azo aza ya nzambe ya solo ya ko mona azo ya ko kotisa o ezali bilamba kasi pasteur abongisaki kaka bilamba malamu te nako bima na biro ko zonga kote ya remarque nako ebisa na interprète ayebisa pasteur akota na biro abongisa bilamba kasi pasteur abongisaki kaka bilamba malamu te nako bima na biro ko zonga kote ya ekomaki lisusu grave koleka liboso soki pe interprète ayebisaki ye malamu te wana nde toyebite tire liboso na bino na kofuka malamisu na bino kenga mukolo na kozongela lisusu fétiche mutu na ngai kata na dalevite ekende lokola bale edenda na kufa. Donc on est sur une des salles qui que les lobatelema parce que tous ans sous précédent à collecter parce que ceux qui balayent qui boit bateau bazoie il n'a besoin de tali babandi kolanda bango moi na zoa 10 000 dollars zoa 3 000 loba qui va payer 5 000 on a qu'un de loba loba qui boit na boit donc tous ça la gamme les sous-souter tous ça la gamme tous ont zéli ça y a monné toroyé bisaye agirer les bosso abattoir que ceux qui va payer 5 000 dollars que n'aya qu'au démentir. Devant tout le monde, donc nous ne sommes plus pressés de faire passer les féticheurs ici devant pour témoigner. Parce que nous avons déjà l'expérience, une mauvaise expérience. Lorsque les féticheurs passent comme ça, il y a ceux qui en veulent à notre ministère, qui peuvent récupérer la situation après, ils peuvent les corrompre, prends ceci, prends cela, fais les démentir. C'est comme ça qu'on n'est plus pressé de faire passer les féticheurs ici pour témoigner. Alors nous les faisons passer devant, ils doivent jurer devant la foule. Que si du moins on me donnait même 100 dollars pour que je puisse démentir ou contredire ces témoignages, qu'un mal m'arrive. Donc il est devant l'église, il doit jurer. Ça va aussi parole. Ngai soki na meki kaka ko zwa mbongo na bango eloko mabe la nga même kokufa na kufa. Eloko mabe andengeni.
liwa o yango nde za fin na katamuki. Donc c'est la mort qui est la fin. Liwa te loba liboma. Liboma nga liboma te liwa malam na kufa langa ke na bela liboma. Na kosala na bombi mingi na mutema nanga na passe o na sili komona na bombi vraiment mingi vraiment mutema nanga etondisa mi vraiment na ba problème na kweli yango na zala ki victime ya ko kozwanga ya ko kulakisanga na mokili mobimba liboso ya etonga me ba na sila ki na koyeba nanu te proposition ya bato o basila ko memanga liboso ya makampo na sila ko sala nde yango na ye koyebisa bino na bandaki deja pa nzambi na senga ki bulimbi si a osila na kolimbisa ngai me motema na ngai vime sing esimbi te singa ka na ye bisa bino vérité o nazana ngona kati ya motema na kokite biloko bato ebele o ngai na bungisi pe na bungisi meme visibilité na ngai ya vie na ngai o na lingai na sala na ebili ndenge lingaki ezalela ngai te me na kati carrière na ngai ya vie likolo ya mama kampo na sala ki epi na sile na ko bénéficier na ngo te makambo wana nyonso na sile ko sala ngo ezalaki ngai te ezalaki nde mutu o asile ko mema ngai nde asile ki ko yebisa nga ba makambo nini o na kokoki koloba liboso ya bato ndenga na kokisa ki pe maloba na pamba te na ebe na sima na ngo na kokoki kozwa mo eloko oyo ekoki sauver vie na ngai ano 15 jours a jour mosusu pe na kokoki kosorganize vie na ngai malamu me natikali komona yango te nga na komi malere na famille na ngai famille na ngai basili ko neglige ngai ba famille na ngai nyonso babwakisi ngai likolo ya makambo na salaki makambo o nalobaki bango nyonso bakoma contre ngai na bebisa vie na ngai likolo ya kotimoigner ba témoignage ya monene boye nyoka oyo abandai ko sala nga makambo ebele ye nazwaki r ye afsta pesi nga initiation après 3 ans initiation nga nde apesa nga nyoka oyo. Donc c'était après 3 ans de mon initiation que mon maître m'a confié ce serpent ici. Il faisait beaucoup de choses à ma faveur. Nyoka oyo na kati ya temple abandai ko sala biso ba multiplication ndenge boyoka ka nguma sanza ba mbongo tubandai ko pesa ngo batu na multiplier ngo komi ebele oyo aza original akokende te na kobimisa mosusu yango oyo okokenda ngo na ndako nde kuna bando koproduit oyo bambongo meme kaka nyoka oyo bato bande opesa ngo bato oyo balingaka babota basirene bato oyo balingaka bamakambo nyonso ya kitoko tobandai kopesa bato banyoka oyo asalaka nango bato oyo balingaka kobina badansese bato oyo balingaka kobina makasi onyoka oyo kaka bande ozala na libuma azomelaka bazemi okomona azoyoka mabe makasi na libumu na ye nde tobandai kotia nyoka oyo akosenyokankao nyokankao wana totiaka ngo mpe ya esprit aza na kati ya libumu ya motu azolia bana na ye azosalaka bamakambo nyonso ya mabe akozwa zemi boye après quelque temps zemi eza lisusu te akomi kaka kolela libumu mpasi libumu mpasi nzoka eza na motu moko ayaki kosala ye mabe mpa na biso ndeko na ngai yango na bandai koloba na bino soki bozosi rappele na elongi na ngai malamu malamu mingi botala na date oyo naopesa bino bokomona ngai elongi oyo lisusu eye lisusu liboso na bino ezala le 17 octobre 2021 nde basilai na kobenga ngai babengaka nga avant le 17 wana nazalaka na nga quelque part baplace na ngai ya bamakambo na nga nasalaka babengi ngai bapusi ngai liboso ya pasteur walesa nde proposé ngai likambo oyo ya monene oyo bokotala na kati ya dati napesi bino wana bokotala likambo oyo ngai nasilai na kosala wana batémoignage nyonso nasilai kopesa wana nazalaki nanu mwana moke na bandai koyeba nanu bamakambo wana te oyo bango baexplikaki explikaki ngai wana na mpasi wana ngai sikoyo yango omoni nabimi liboso na mokili mobimba bosila na koyoka ngai mpe nabandi kosenga nanu pai ya nzambe ndenge nabandaki nasengi nzambe bolimbisi na makambo oyo nyonso nasalaki nakokaki lisusu kobomba te mpo mosala wana basali lisaki ngai ezalaki lokola manipulate ngai bamema ngai bamema nga liboso ya pasteur walesa tokutanani tosolola na ye apropose ngai nasala faux témoignage moko boye bapropose ngai nasala faux témoignage nasuka nango bayebisi ngai ke vie na ngeke ezala bien nakozwa makambo nakozwa mbongo oyo nakoki kosorganize me nyonso wana depui nasala makambo wana ti lelo natikala kobénéficie ata na eloko te nazwa meme na nguma ya bato oyo wana batumba nguma ya bato oyo nakenda kozwa
siko na minute o nguma ya batu wana mkolo nguma komi ko reklame nguma wana nguma wana na minute komi ko kozenga mama na problem nazo susu alezite nazo mika ko kontakte bango pona esdike bango bawalinga ko yambanga ite yango na bimi vrema liboso na bino peple kongole nyon soba kondi nyon sobo boyo kanga ibo landa ba image na nga oyo nguma wana batumba na kati eglise zala ki nguma na nga ite nguma wana mkolo nguma komi ko reklame nguma na ye ngai pe na ye ko reklame lisusu mbongo na nga ya reputation ebe bato yokana makambo nyonso ekokisa mate mokolo nguma na bokomona ye na emisio ezali ngai ndeza bo mbongo na nga soki bopesi ngai mbongo te paratout na kokoma ti e pa mokonzi ya mboka ti pa premier ministre paratout ngai na kokende na ndimi nyonso ekoki koyela ngai ilifo ngai nazwa mbongo na ngai ilifo nazwa mbongo na nga paske ngai vi na nga ebeba bafami na nga tu babwakisa ngai makambo te ebeba ngai nazalaka esu na place kokende te na famille na ngai siko nga na bénéficia na eloko te ngai nasengi mbongo na ngai ifo nazwa ngo eza eta mingi te naza esu na tan ya kozela mbongo na ngai te naza kaka na posa ya mbongo na ngai naza na tan ebele te soki namoni ewumeli mbongo na ngai nazozwa te na komema yango paratout na kokende yango paratout événement wana esalama le 17 octobre 2021 nasala événement wana eleka ya monene makasi mais sikoyo mokolo nyoka komi komenase ngai epi azali akoya pe kotemoigne ayako koloba ndenge azolandaka ngai ngai mpe na komemela bino ye boyoka ye ndenge azolandanga mpo ngai nakomi mal a l'aise bamisala nyonso mikemike na ngai na ndenge kosala nayokolaki meme kokumba motuka me soki nakeka naluka mosala boye ate yozanganga tala biloko osala boye tala makambo osala boye makambo na ngai nyonso esimbaka lisusu te bakote nyonso ngai nakendaka da image na ngai deja ebeba me image na ngai ebebi natikali kobenefisie na eloko te ah nazolela makasi vraiment mokonzi ya mboka talelanga likambo oyo naleli vraiment makasi epi bino boyeba bisika bookende kotiaka makolo na bino ngai oyo naza victime ya likambo wana bavideo ezali dati napesi bino ya le 17 octobre bokende kotala ngo ezali dati oyo ngai nasala. E voilà bandeko touti kolanda elongo na bino boyoki mwana mobali oyo a témoigné lobi asala na faux témoignage nyonso akendaki koloba eza nango vrai o akende kosala na église ya pasteur Kabundwale eza nango lokuta na nyoka ya bato nguma ya bato batumbaki alobi lelo vina ye eza susu bien te vina ye bebi akomi na ba difficulté même atake ake asenga ba emploi azozwa ta isika moko ya kosala te famille na ye ba rejeta e bakoma kobanga ya propos ba témoignage oyo akende kosala na église ya pasteur Claude Kabundi Walesa. Siko bandeko toloba nini toyeba ko discerner ndeko mobali ya lobi kolo nyoka nguma wana bozomono bati moto kolo nango aza ko reklamaka yango vina ye ebeba vina eza ya kobeba famille rejeta ye makambo na ye esimbaka lisusu te paske a cause ya faux témoignage akende ya kosala na église ya pasteur Claude Kabundi Walesa. Me tomoni bato ya église ya centre de réveil ya pasteur Walesa baza koloba ke non mingi bazotika bacommentaire baza koloba ke non mwana mobali oyo bafuti ye po aya kodétruire image ya pasteur Kabundi Walesa. Soki keza bato oyo soki keza ba serviteur ya pasteur Walesa to plutôt ba ndimine ba fidèle na ye o baza tout autour ne ba diacre o bakenda koluka ba faux témoignage pona kobendaka bato ba na église soki keza vraiment bongo tango bato bokenda kozwa na bino mpe bato bokenda kuna pourquoi bosalaka papier te soyebi ke makambo za kokende kosala eza nango ya lokuta osengaka mbongo bapesaka bino mbongo na bino mbala mo bosilanaka wana parce que eza ba risque oyo eza vi mobimba epu ide nini ya koya kokosa bana nzambe pourquoi koya kokosa bana nzambe kosala faux témoignage parce que mingi na nsima na bino na koyoka batémoignage outi kosala wana mingi na nsima bandimeli nzambo ya pasteur Walesa a cause ya batémoignage na bino siko soki eza ya lokuta bato wana nyonso baza kolanda na nsima bafidele wana milimo ya bato bokotia yango wapi papa na bino bato boza kotémoigne ndeko mobali oyo oloba bakonzi ya mboka batelo oza motu vraiment ya kokanga parce que de un okosi bana nzambo oza motu ya lokuta déjà de fait que soko ozondima déjà ke osala ba montage ya maboko sa peuple de dieu oza déjà moyibi tango ozwa tango bokenda osalaka ba bêtise na bino
Bozo kenda ko sala ba makam na bino ba makiona na bino wana. Pourquoi boko tsa ba président de la République? Boko tsa ba ministre na kati botela nga likambo. Po soki ke bato nyonso bazwa ka ko témoigner ka l'église pasteur Walisa e ke makambo eza vrai. En tout cas, eza mawa mingi. Eza mawa mingi parce que za koko sa peuple de Dieu. Boni boni mingi bandimi. Nzambe ya pasteur Walisa na sima ba témoignage. Tomoni ba scandale mingi salami na église ya pasteur Walesa bat bazoya ba liboso excusez-moi ba pantalon na bangwe vimbi liboso ba to bilo moka salama kazo salama rablo moka ka trop bizarre to éviter ceux qui za ba buzz ceux qui za ba nini za siko maintenant ko poser ba question mais parce que journaliste moko aka ko bongisa lobi que non to éviter ceux kazo be la maladie nini le pasteur en question na joy avana ka ko témoigner aka plutôt côté a dit haut de la chair à pasteur Walesa scandale salama ki sala ki so mais bleu quoi bon faut boire veyaka hein faut boire veyaka mais comme sous ceux qui sont sans malade église nabino bon s'attendre que non au lingo lingaté parce que nzamba avant d'ina katia lokuta te nzamba avant d'ina katia vérité bleu quoi ils ont les kanakati église ça va bleu comment qu'on faut guérir ba âme et puis qui ça ba âme et paix sa vie n'abo moya bateau faut guérir parce que ceux qui l'ont comme quoi elle l'engue qui toque outil pas y a yémé yémo konzambe ceux qui ont simba moté mais ont touché pe à mais ont pe sa bomoi ils ont guérir ils ont pe sa vie à sika ce qu'on y a koyo kakaka kababilo ko ya boi ceux qui réellement kababilo ko zo sa mesa solo en tout cas vraiment papa wale sa ngai vraiment en tout cas nazana ba regret ma kasi parce que ba retour ya kaming même to zo rapé ba appel ming ya ba famille réclamant à maman ramusus. Ozomo la maramsu mtu atinzi ba preuve. Mozomo la lolenga rokendi ya kobimisa ya ngote. Ezo sala pasi. Na bino batu bozo kenda ko sala ba témoigna. Jouan apre bozo ya. Siko po batu ba salani. Bozo ko sa peuple de Dieu. Nzamba zo mona ke makamsu bozo sali za lokuta. Ba fosete bozo ya kanango. Ozo lo ba bien ke papa Fachi. Ba Constant Omar Mutamba. Plutôt ba nani. Ba konzambo ka ba ministre bo tala makambo. Nana tala makambo. Tant ou yozo déjà zo kendo zo kende kundi mama kambo bazo sali sa wana. Monte ke yo mo poza mouibi. Yo pe fo ba arrete yo. Oza moutu a rokangama. Oza mouibi, oza moutu a kokangama. Na makambo nyo so vraiment nzamba ebi verite. So ki poza vraiment vre chrétien, to vre chrétien. Eko bondeli. Nzamba ko fer discerne yo ba makambo. Su so ko lakisa yo ke makambo yo. Eza foto pe za vre. Nzamba za kapabla ko lakisa yo. Nzamba lobaka bien aimé, nzamba lobaka. Parce que le l'église nzambe koti désordre. To monaka ba papa atant ya karaba saleri nzambe bakenda bakufa pe à leurs âmes. To mona mingi ba faux miracle boye ya ndenga lelo te. Ozo ya koganga ba konzambo ka bosunga. Otela nga likambo na kokende ti na kotika te. Bino boko mo sakana pe na ba konzambo kango hein. Donc, ma président, ma ministre, kuna ba député, vous avez un problème sérieux. Hein? Peuple, yomo ko fo zana conscience. Déjà, tant que vous avez flatté, vous avez koso ki rosa makambo a mama ki yona. Ou yeba ki ke makambo a neza lokuta. Est-ce que vous kende ko luka Fachi? Ou kende ko luka ba konzamboka? Ou kende ki ko luka bango lo batana oke rosa ma ki yona kuna soke yindi bo sungangaye? Tala, eza mingi bo sala ba bêtise mingi ba biso ba jeune. Tozana kati mingi ba bêtise. De fois tout si kaka, tout si kraba makamusus. Tous au monde abat témoignage mingi zo sampa pasteur Kabunduale ses opes saka retour. Batou mingi bazo ya koloba, mingi ba preuve za mingi na bani. Tu évites ceux qui batou bazo futa kabango, ceux qui nini mais onga na zolo babande ko bien aimé dans le Seigneur. Tu ébako discerner. Bonde la nzambi malam, to bonde la pona ba serviteur de Dieu. Okomo na nzamba obanda kola ki sa moko moko na misala ne. Je vous dis la vérité, Dieu parle. Nana le moment soko zo tambola ka na sanctification. Ozo méditer parole de Dieu. Ozo bonde la pona ba saint, pona ba santu, pona ba prédicateur, pona ba pasteur, pona ba prophète. Okomo na nzamba ko fongola yo miso. Bien-aimé futilité et envahir te. Toza la trop naïveté. Ba makambo nyonso toza komona e aveugle bisote. To mituna to se poser ba question to e ba ko discerner to solo la kana nzambe to lobela kana nzambe nzamba za capable a collection mutu moko na moko. Makambo mingi tozo monezo so passe ezo se passer na ba télé partout mingi
ezo envoûté pe ba na nzambe ba nzambe bazo za envoûté na mambo ebele soki makambo eza vraiment vérité za solo nde ba jeune na bato ba ko témoigner pa pasteur wale sa so eza vrai en tout cas papa wale sa vraiment en tout cas to bongisa en tout cas to bongisa le corps du Christ est commis malade batu ebele bazana kati ya kobunga ebele kutu balembi na bango ko sambela parce que ki escroquerie est commis mingi mama ki ona est commis mingi ana zwa kamini batemonage a papa wale sana aka kotia soki na mon kai ozo edifié mutu abeli abiki na aka kotia na ngai mais babilo ko msoto za ko mona ba retour za ko pesa ezo kitisa eza vraiment crédible ti tobonde la pona basal na nzambe soki mosala na nzambe moko si a dehota e kabunga nzela to prier pona e nzamba sala e grâce azunga na nzela malamu bande konoti la bino video ya prophétesse oyo fatu makambolo ba pona pasteur kabundi wale sa bande komoni chaîne na biso za rapport d'édification du peuple des dieux to ya kapona ko bebisate ko poignarda kate toi kapona ko détruire ba image ya ba sale na nzambe te mais to tia ka ba message ya malamu pour que ba na nzambe ba balia biloko ya kitoko balia makambo ya kitoko enfin que nkembo ezonge pa ya nzambe bande ko to landana bino longo video oyo tiki te nzamba pambola mabota nyonso shalom kimia na mabota na biso pansa révélation et Saint-Esprit abandi koloba nanga mwana nanga makambo ona ebina kotalisa yo pona walesa atikinga et walesa komi ko pratiquer o ezali ba science walesa na kati na chair oya baso prêcher o ezali parole nanga et walesa a renforcé force ya monde ténèbres asangisinga na monde ténèbres asangisinga na bato mususu ndengo moni na kati na chair na ye et banyama o yebi na komona ezali ba force oyo ayebi na ko renforcer pona musala nanga ezali ba force oyo ayebi na ko renforcer atikingai azali susu nanga te ayebi na ko abandon nenga mais bien aimé et saint esprit bandaki koloba nanga ke ba pasteur ozo mona bazoya kote ya na chair ya walesa soko monye ayebi na kokitisa mutu c'est que mutu ana za ya nzambe c'est que mutu ana azo prêcher makambo oyo ezali na kati na église wana et simbi o ezali mutema na ye ya ko mona azo ya kokotisa o ezali ya mbema c'est que mutu ana azo aza ya nzambe ya solo yango monye azo ya kokotisa o ezali trouble po mutuana pasteur wana aza ya nzambe soko moni mutu aso prêcher na kat église na ye eke ya telemi aye a sentir ke ba mbisi na ye wana ningani a sentir ke biloko nyo eza na se a chair ningani yango ayaka kutia o ezali trouble e kende koyebisa ye a se repentir na makambo oyo na yebi na kotandisa yo e me bien aimé ntango na sidisi yango na ekopase o ezali message pasteur walesa repens-toi yeba oezali nzambe tika kosangisa nzambe na ba sirene tika kosangisa nzambe na ba force ya mai tika kosangisa nzambe na ba force ya bangando po ete osengi renfort chair na yo evandi na nzambe te chair na yo esapuye na force ya mai po ete na vision na yebi na komona chair na yo evandi likolo ya mai eke na se nango ezalaki bangando na se nango na moni ezalaki bambisi ba sirene nde bazotambola e me bien aimé ainsi dit l'Éternel Pasteur Walesa, réponds-toi. Mais bien aimé, ma pasteur est belé, oh, ma zo salé la, oh, ezali, nzambe, peuple de Dieu, il faut que ça la très attention à ma chère Nabango. Ma chère Nabango est belé, ezali, et vandi na ni salamabe. Tant que nzambe a bengi sur, aucun de côté à quelque part, l'oba nzambe a protégé. Pour être chère et amour, tant que zo mata, oyebite misala nini o ezana kati na chair wana tango msusu na sena mwa kunda o ezali biloko ebele eyo oyebite tango kwa ko mata
au mati likolo nango obandi ko prêcher ndenge yo zo prêcher et simbi biloko na ye yeba ke bakoki pe ko attaquer yo mais bien aimé yango mona ka pasteur wale sa soki muntu azo te na kati l'église na ye soki muntu azo prêcher na kati l'église na ye et ningi saka o ezali ba sirene na ye soki ningi so ezali ba sirene na ye et ya sentir o mona ye akati o ezali matea akoti si distraction na kati na mosali et mosali pe a qui a kati maman comme a te a mousali pe a ebi na kokita. Pasteur wale sa repens-toi. Tika ko senga au secours na ba force ya mai. Tika ko utilize ba force ya mai. Ainsi dit l'Éternel. Tika ko utilize ba sirène ya mai. Tika ko utilize ba force ya ngano. Ainsi dit l'Éternel. Nzambe a pambola peuple na ye. Message o ekomela o ezali pasteur wale sa. Nde na lobi. Amen. Gloire au Seigneur.